Shalom Mame Lisée. Shalom. Mame Lisée, que komona yo na tina makambo oyo eza koleka na mboka na biso. Président Félix azwi décision afungoli ba na bino l'église akangi bino. Lokola mosala ya Nzambe tango oyokaki nouvelle wana. Esalaki yo ndenge nini? Bon, mpona ngai esalaki ngai mpenza pasi te. Parce que ozomona mpona biso basali na Nzambe tozotala kaka volonté ya Nzambe na makambo nyonso ozoleka na se na mokili oyo. Ntango nyonso biso tozali wana mpona liloba na Nzambe toyebi oyo biso tokumisaka ezalaki Kristo Yesu na se mpe na likolo. Mais lelo soki papa na biso Félix azwi mokano ke ba église efungama te kaka babare na makambo mosusu bon. Mpona ngai nakotala mpenza eza kouta mingi na ye te, mais ezali accomplissement ya parole ya Nzambe. Eza accomplissement ya parole ya Nzambe parce que makambo nyonso tozomona na se ya moi oyo Bible se elobela biso yango. Bible se elobela biso yango yambo na koyala mwana moto l'événement ekozala yango ebele. Botango tozomona l'événement ba changement tozomona makambo ndenge na ndenge. Donc tozomona pe vraiment oyo tozozwa ke tozwa solution malamu na kati ya mboka oyo solution ezate. Pe nazoloba kaka mboka te monde entier solution ezali te. Soki papa Félix alobi ndenge wana Nzambe azwa lokumu me moto nyonso ayebiki asambelaka tobanda kobondela Saint-Esprit simba ye parce que ye paza mokristo ete akoka kotala makambo ndenge nini akoki kosalela yango. Mais sikoyo lelo soki l'église ezofonctionne te oyebi ke masumu mpe ezofuluka makasi. Masumu eza kofuluka partout, masumu eza kofuluka parce que l'église ezofonctionne te ozomona. Mais sikoyo soki totali église mpe yango wana ezali société oyo Nzambe apesa mpo na basacrificateur na ye. Lelo soki l'église ezofonctionne te eza kaka mpasi masumu ekofuluka ebele epuis bakristo ebele bakozongela mokili bakopengwa na bango mingi mpe se baderute mingi mpe batiki banzambe ya solo mingi babandi kokuluka batie debali mingi bake kosalela banzambe ya bakombo mais ezali kaka pasi parce que église bakangaka yango te. Soki bazokanga église loba bakangi babatima na église ya nkolo ekofonctionne parce que nzoto ya motu mpe ezali tempelo na Nzambe nde eloko na ningi naloba tata baeglise bakangi masumu efuluki kufa ye ebele makambo ndenge na ndenge donc mobulu ezongi na mokili ya ndenge na ndenge parce que nguya ya Saint-Esprit ezokita nguya ya Saint-Esprit ezokita. Mais lelo yata bakangi baeglise mokristo nyonso ayebaki nzoto na ezali tempelo na Nzambe na nzela na mabonde na makambo ndenge na ndenge ya kobondela kobelela Nzambe tosala nini mpona mokili o Nzambe tala mokili o ndenge ekomi ekolo tala pasi o ndenge ekomi Nzambe yo nde osalaka Nzambe kitisa molimo na yo Nzambe kitisa molimo na yo epuis na makambo nyonso ezokitela mokili oyo lelo bakonzi bazo social lisusu basala Nzambe te baza koasocie bango te parce que biso basala Nzambe toza mabe na makambo ebele. Mission Nzambe atindaki biso tokokisa yango nano te. Mission Nzambe atindaki biso tosali yango nano te. Mais tobandi kotala kaka na babie matériel tobandi kotala kaka na makambo ya baplaisanterie bambongo makambo ebelebele. Saint-Esprit akosalela biso ndenge nini parce que na ntango ya kala tomoni ete basala Nzambe bazalaki associé na bakonzi. Soki toki kotala na mokanda na deux rois oyo eza konena ndenge nayebisa yo lelo oyo biso basala Nzambe valeur ezali te. Or ke na ntango na kala oyo ezalaki ete bakonzi bazalaki koassocie basacrificateur baprophète mpona kotuna bango te mboka ekotambola ndenge nini. Soki likambo moko ekoyi na mboka bakotunaka likambo wana ekosuka ndenge nini. Soki mpasi ekomi na mboka likambo ngo ekomi ndenge nini. Mais lelo toloba te tozali su basali ngai kutuna kaka soni soki bakobengana mosali ya Nzambe kombo wana ekomi kopesa soni parce que bato mingi lelo oyo bazali kosalela lisusu kombo ya Nzambe lolenge nkolo alingi te lolenge Nzambe atindaki biso na se na moi oyo te tozotala kaka ete te nazali pasteur nazali prophète nazali apôtre évangéliste te tika ale lingombe ekomi lokola ligablo ekomi magazi ekomi donc société na ye pour la famille na ye ekomi société na ye
po atonga bandako ya minene bandako ya betage po ete elobi akoma na mituka nazo critiquer te c'est la bénédiction nzambe mpe alobaki ke akobénir biso na babénédiction moko ya malamu ya se mpe ya likolo tokovivre yango mais ezala na voie normale ezala na voie normale nzambe atiaka maloba epai na biso topusani pembe na bakonzi tolobaki nini maloba ebimaki na basali na nzambe na basapo tolobaki nini epai ya bakonzi mais ntango tomoni mbongo tozoyeba te mokonzi na mokonzi aza na position na ye mokonzi na mokonzi aza na lolenge na ye bamosusu baza koservir nzambe kati na vérité mais bamosusu bazosalela badieu de bal bamosusu baza na bango na bascience makambo ebele yo moto na nzambe oza na étoile ya nzambe ntango yo opusani epai na bakonzi wana ntango yo ozwi vérité ordinati yango yo komi kolinga te obanda koproduire ye kokumisa ye kolobele makambo oyo elobami na nzela saint esprit te mokonzi azwi etuluku na mbongo apesi yo yo tongi eglize obongi okomi makambo malamu mokonzi wana soki azali moto ya mabe moto wana soki aza moto ya mabe soki asalelaka badieu de bal soki asalelaka banzambe ya bibali soki asalelaka banzambe ya zamba yebaka ete bakoutilize esprit na yo okozala lisusu na amour ya saint esprit te okoluka osala makambo ezali mposa na nzoto mpe bakotinda yo te babanda kopesaka yo kaka mbongo babanda kopesa yo wana ata asali mabe okolinga kolobela ye mabe wana te mais awa bible elobi na biso nini na mokanda na 2:6 24 wana tioki tolongola nanu badoute tolongola nanu badoute toluka nzambe na biso na kati na bozindo epuis tokondane kaka président te tokoki kokondane kaka président te ke ye ndenge nini ye alobi barefongwama makambo mosusu ye baza moto te aza chrétien zela journaliste na ngai yokana alobela yo aza chrétien toboyi te mais soki entourage na ye vie de prière eza te soki entourage na ye bato bakotalisa liloba te soki entourage na ye bato bakomema ye na kati ya parole te oyebi kozala na moto oyo nzambe azotombola lokola mokonzi kaka ndenge nayebisako ntango nyonso Romain 13 ezoloba toute autorité Dieu le dit soki eza na baconseiller pembeni na ye te na bato oyo baza na bokonzi na baeglise tozomona badepute basambelaka tozomona baministre basambelaka estce biso bapaster biso baprophète biso basambela me bayibaka mbongo kasi aona estce tolobela bango lisusu vérité donc faute eza ya bino basala nzambe ya biso basala nzambe parce que parole otema lisusu te ekokoma kaka makambo oyo toza koanchérir masumu ke okotika mpe motu asala mobulu azala na basikama mabe eza nango te masambelaka epai na ye oyo ya ndenge wana benga ata na kuku yebisa ye bible elobi boye bible elobi boye président mpe aza motu azoluka mpe baconseiller na ye balobela ye azwaka décision ye moko te mais eloko sikoyo nalingi naloba na bakriste tobanda kobondela mpona bakonzi nyonso ya mboka ata lelo bakangi baeglise problème ezali te me nzoto no mpe ezali tempelo na nzambe maloba na yo mpe eza maloba ya kopambola ndako na yo mpe komisango tempelo na nzambe ndako na yo mpe sangisa famille sangisa to baintercesseurs mibale misato tobondela mpona ntina ya mokonzi baministre nyonso badepute bato nyonso baza bakonzi kino na basociété ke molimo na nzambe esimbaka bango basosola bokonzi awa ekosila awa mais oyo alolo esilaka te évangéliste disait tika totuna na motuna oyo est ce que bino bapaster nde bobomi mboka na baprofesia lokuta na makambo ya lokuta vraiment nakoloba soki lelo tolobaka ke mboka oyo bakonzi bazoboma yango nalingi naloba solo ezali bongo me eza mpe lokuta mpo na nini mokonzi oyo ntango ayokisa yango ete basi mibale bale mwana moko etikali mwana moko ndenge nini natunaki eske moto mosali na nzambe oyelisa na mokili oyo azali me ntango ayaki solution epesamaki te ntango nzambe atiaki maloba na ye mpe biso basala nzambe tomikumisa te ke biso toza boye bagrade oyo tozozwa lelo ya bagrade ya minene babishop banani beveke banani ekotikala awa mais grade ya solo ezali vérité na nzambe vérité na nzambe nde grade ya solo yango nde komema biso na mboka na kembo oyo ebengami lolo parce que soki lelo biso basali ya nzambe tolobaka vérité
oyo babengi penza ke vérité pe to encadrer oyo ezali penza bakonzi to encadrer bango totalisa bango na tango ya kala bakonzi bazali ko associer pe basali na nzambe peut-être mabeko ya boyiti soki pe lelo bakangi l'église lelo tolobi ke Félix yenda permettre mon continuateur Félix alobi ke l'église formatée bongo kanda nzambe ke wapi nzambe pa kitisi kanda na ye nzambe pa tie motema libanga epai na bakonzi nzambe pa kitisi kanda na ye ete biso basali to nyokwa manano tozwi badimi bato ebele me bato na babongola mitema te tozwi baofrante ya ndenge na ndenge bato wana mpe babongola motema te tozwi badimi tozwi baofrante babola bazosouffrir na baeglise tozwi baofrante tozwi badime baveuve bazosouffrir me nzambe alobaki nini na temps ya Pierre après Jésus ntango Jésus akufi asekwe amati na likolo bapierre basalaki mosala me mwasi oyo Dorcas asekwaki mpo na nini mwasi oyo Dorcas asekwaki mpo na nini akendaki kosekwa Pierre alobaki te avant yo osekwa nalingi opesanga nano $8000 mpo nasekwisa yo bie lokolo osekwi nalingi nano bosombela biso lopango église. Oh mon frère nalingi naloba boye mwana na ngai mokili na biso eza kobeba soki tokotia bakonzi peut-être nayebi te mais nyonso wana ngai na bavolonté ya nzambe na condamné motu te nyonso volonté ya nzambe mais loko ngai naza koyeba ngo na bomoi na ngai c'est le temps de Dieu, c'est le temps de Dieu. ozomona te colère ya nzambe ekiti epai na epai soki totangi na mokanda na apocalypse ezoloba na biso ete kola alobaki ete oyo aza kosala malamu asala malamu oyo mpe azosala mabe asala mabe parce que bato bakoyoka te eza likambo na bango soki tokela mokanda na Deutéronome 30:15 kola alobi natie makambo mibale kufa mpe bomoi mabe mpe malamu bilakeli mabe mpe mapamboli moto yo moko pona peut-être yo koloba eza mosika nakatisa ngambo na ebale mpona zango to eza na likolo mpo ekita ngai nayamba liloba na kola alobi eza kaka na se ya makolo na yo liloba nzambe eza na se na makolo na yo ezala baninga na biso basani natelemeli moto te nafingi moto te na kriske moto te ebongi na biso kozwa dime bible elobi yango ebongi tozwa baofrante bible elobi yango mitango mpe tozali kozwa yango totalaka baveuve baorphelin totalaka mpe baveugle oyo baza na bamarché benjika mpo baza na banzela totalaka mpe bato mosusu bazosouffrir pembeni na biso totalaka mpe bandeko na biso bao bazonyokwama bien aimé soki tokosala eloko wana ekozala malamu epai na nkolo kola kosepela mpo na bible makambo na nyonso esalamaki mokolo mosusu oyo ezalaki Jean na kanisa ezalaki na Pierre kaka liboso na tempelo bakutaka ebosona atieli bango miso mpo ayebaki te batiaka ye kaka wana mpo asengaka makambo na mama me eloko nini jalobaki toza na mbongo te toza mpe na or te oyo tokopesa sikoyo me eloko toza nango na nkombo na Yesu sala nini telema me lelo miracle eyaki ezalaki Yesu akosala miracle te ekomi ngai lelo na kosala bikamwa lelo bokomona bikamwa na kosala nzambe aseliki tala bafoto e babanderole bilongi ya bato etandami mokili mobimba bafoto na bafoto bafoto na bafoto na bafoto na bafoto na baporte église eza lisusu église ya nkolo te bafoto na bafoto makambo ndenge na ndenge ngai na kosala miracle ngai na kosala boye me na ntango na kala ezalaki kaka te na nkombo na Yesu Kristo lelo mpe bato balandi kaka miracle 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 tozo bato bazobambama na mabele moto akoganga na kei lodi azongeli kaka position azali nango moto akoloba natiki lodi azongeli kaka position yango tala makambo na mokili bongo nzambe akosepela ndenge nini nzambe ye moko kuta alobaki Moïse natindi yo na kati na Egypte kende kolibere bana na Israel kende kolibere bango soki batuni oloba ete toke kotumbela nzambe na biso mbeka ntango babimaki na desert baoyo batosaki te nyonso bakufaka te Caleb Josué batikalaki nde bakotikana ndenge moko mpo ozomona lola c'est le temps moto nyonso mosali ya nzambe oyo abongola motema te mokristo oyo azotambola na ndenge ya mabe oyo ntango moto nyonso azonga na nzela ya nzambe oyo eza ntango sikoyo tolinga tovivre
gloire à Nzambe. Oyo eza tango sikoyo biso nyonso tolukelungi na Nzambe. Moto na moto se contrôler vie na ye. Ngai na lobaki mabe, nafingaki bane, nalakelaki bana mabe, nakabanaki na famille na ngai, nayibaki ye, nakele koscroquer. Moto nyonso azonga na makolo na Yesu. Yesu limbisa ngai. Kolo limbisa ngai. Kolo limbisa ngai. Kolo limbisa ngai. Biso nyonso tozonga. C'est le temps de pardon. Moto nyonso asenga pardon. Moto nyonso Nzambe limbisa ngai. Etambo nanga maboko malamu te. Na bebisaki makaba bandimi na ngai. Nasalaki boye, nasalaki boye. Moto na moto. Conscience à monter ça na moto na moto. Mame Lise église za kokamba ezwami wapi? Tozolela pona ba prisonnier ba maladie, tozolela pona ba bola, ba handicapé, ba aveugle to bondela kanzamba simba bondisa. Nzamba kansila ka bango mena komela bile na kolia mboka na biso kimia ekota. Nzamba sunga ba konza mboka sunga ka ba président na biso, asunga président na biso pa batela ka ebutu na mbo. Ministère to bana ngo yango wana. Ezalaka kaka ba mama na ba mama Nzambe azotinda pe mibali basi wana bazoya moko tozosala kaka misala ya Nzambe ya kolela ka omona batata mosuko vanda na se tozobondela kaka pona na mboka ndeta moto yoko kokisa 7 ans Nzambe alimina biso de 5 ans pardon Nzambe alimika kama makambo bolela pona mboka te bolela pe pona ba veuve kasi bo zwa pe ba veuve bolela pe pona ba lesbiens bo zwa bango bolela pona ba soldats bo zwa bango. Mais ezalaka na etinda tobandaka penza awa tobengaka bato ya liboso ezalaka nde balesbien tobengi balesbien bayawa nakanisi papa Zakari batindaka oyo ezalaki bajournaliste na bango tolekaka mpe na émission ya papa Zakari basoda bayaka bafilme mpe basoda mais bazalaka na minduki te totalisi bango ndenge bapebisa pouvoir na bango parce que bango bato bakangaki Jésus babeti Jésus babomi Jésus mais tango Jésus asekwaki tremblement de la terre esalamaki option wana ekotaki kati na bango bango mosusu bakweyaki mais bato wana babebisa pouvoir oyo Nzambe atiaka kati na bango lelo tomonaka bapolisier basoldat kobotela bato na bango koboma bakomi bacriminaire bakomi babandiante mateya toteyaka bango yango mpe basepelaka na nsima na yango tobengaki lisusu oyo ezalaki balesbien mpe bayena bapede toteyi bango ndenge Sodome ekufaki na Gomore toteyaki bango mais bato mpo bakangama na église bakangama te basoda mpe bakangamaka te bayoki kaka parole bakei todépensaki basoda baliaki bakei na bapolisier et puis balesbien mpe balie bakei na nsima nango lisusu toye kobenga baveuve baye baveuve nde tokangamaki na bango maloba kutu na bosani nde ya liboso tobandaki na bamelidiamba tolandi bango na bangande batondia tolambi biloko fufu balie toteyi bango sur la repentance ndenge ni Paul abongolaki na ye motema toteyaki bango vraiment basepelaki me moto na moto akendaka na ye apres bakombo nyonso nga noti kotanga nde tokosuka na baveuve ntango tosuki na baveuve tokabolaki biloko mokolo yango mpona bango ale jeudi mosusu tomona bango lisusu baye moye tobenga na bango te Nzambe alobi baoyo napesi bino bango wana nde tovanda na baveuve ti lelo awa baveuve tosanganaka na bango chaque jeudi mais lokola baeglise ekangami bango bavandi na bandako mais soki aza na problème akoya tobondeli mpona ye nde lelo tokangama na baveuve mbongo na biso offrande na moto asungi biso na dîme tozosunga baveuve sikoyo eloko nini Satan asali ntango bambongo wana tozosunga nango baveuve ya badimi na banini epesaki mwa jalousie na lingomba na bakambi mosusu ya mibali ndenge nini bango basungaka baveuve ebongo biso bakosunga biso te kola ye koyebisa bango alobi eza ministère de femme mais soki bobanda kotia ndenge wana ezali passé posalanga na sanisi mwasi oyo na mobali na ye bango nde bakamba lingombo mpe bakamba baveuve mpe ndenge ekofongama na bakomine na bakomine bango nde badirige nde yango omoni ke toza na kisenso tozalaka na siège monene ya baveuve toza na njile siège monene ya baveuve soki mokolo ya biloko bakomaka tati 350 tamosu 300 280 mokolo apambaka ya bapriere na bango okomona tozalaka na kisenso mardi omona bayaka ta mosusu 200 ta mosusu 180 soki mpe babandi kolemba ntango mosusu bakomaka mpe
ça po ya mikolo pe bazokufa pe bazokundama na bango mingi bakoma kaka 195 ans na manukulu susu toza na baveve toza kosambela na likolo ya ngomba tokosambela na ngomba wana eza wana na roulage na banzete lokola bakonzi balekaka wana bamona ta biso ta mosusu bakokanisa biso tosali wana seta bakonzi balekaka na mituka na bango wana bakesa babiloko na bango ya ndenge na ndenge mpe bata ndenge na ndenge bazomona moto akipaka biso te na mabele na moi na se seta me nzambe akendaka koresiste ndeko moko aza mwasi nzambe apambola mwasi wana epai azalaki na linga koloba nkombo na yo te aza na ye président te aza na ye député te